Harmonie? Oui. Ça va? Ça va bien. Tu es prête? Oui. On y va. Donne le meilleur de toi. Let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich. Let the blind say, I can see what a God has done in me. Let the weak say, I am strong. Say, I can see what a God has done in me. Hosanna, Hosanna to the Lamb that was slain. Hosanna, Hosanna, Jesus died and was again. Hosanna, Hosanna, Jesus died and was again. Hosanna, Hosanna, Jesus died and was again. Pour la décision. Au revoir. Bonjour ma grande. Bonjour. Émeraude Zanza. Voilà. Oh, j'aime bien ta mèche. Elle est de quelle couleur? Jaune. Au loin, c'est comme si c'était doré, comme si c'était vert, ça dépend de la lumière. Très stylé. Alors, t'es prête? Oui. Sûre, sûre? Oui, oui. Tu vas nous chanter quoi? Autorité morale. Ok. Autorité morale. C'est bien ça. Grave. Baka tanga bakamo, bakamo amolimo, bukoko bapisangai, izakomo na Yesu. Na vanda ki nangai, na iba ki esute, aluki ngai oyo, abingi nga mosali, makambo ya mabe, iko malipase, abongoli kombo nangai, na kumi mosali, nga bakata nga bakamo. Bakamwa molimo, bongo kodya bapesangai, iza kombo na Yesu, na vanda ki nangai, na iba ki sute, aluki ngayoyo, abengi nga mosali, bongo makambo ya mabe, iku malipasi, abongo Nakumi mosali, naibi ndakwa ngangati, naibi kombo na Yesu, kisi na simba na maboko, iza kombo na Yesu, singaluke ito nangay, iza kombo na Yesu, sikabare manangay, iza kombo na Yesu, soki makasi silinga. Lukaka kombo na Yesu, kombo na Yesu, kombo na Yesu. Joyce, ça va? Oui, ça va. Prête? Oui. On y va.
Kati na litama ya gauche na pesi ya droite papeti li kofie betombe longwe ya libanda ekote linga inanda kwe yondo loba na zongi sate en plus o impose nga silence dimakasyo zala molo beli naga. Soanga, losambo na monoko salanga grâce de tiaga. Yango na keliziba, kaka kompa mai. Na melandambu, na sokola miso na ndambu. Bana zomitu na mongu na moninine. Na loba nanga Yesu. Zana bongo akofuta avokate. Mena tribunal, motema nanga etondi kimia. Mongo nani nyako samba nanga ipe alonga nga soki yesu azo defendre nga avoka nanga yesu defenseur nanga yesu ma proche ya molili alonga si ya personalite nanga alonga si. Bonjour. Esther Moui. Oui. Voilà. Comment tu vas? Je vais bien. Comment tu te sens? Un peu stressée. Un peu stressée? Ne stresse pas, s'il te plaît. Donne le meilleur de toi, ok? On y va. Kolo yo benga kingae Pona soka nanzela te na koma kino na suka ya mobembo na ngai bongo yolaka kingai ete yokotika nga te ete yokozala na ngai kino suka ya nzela ata na kati ya mai pambonge pemi pepe yotikaki baekoli te yo nde obengaki bango sala ndenge moko na ngai wana mipepe koya bomba ngai na ngolu na yo kino suka ya nzela ata na kati ya mai bambonge pe mipepe yotikaki baekoli te yo nde obengaki bango sala ndenge moko na wana mipepe koya mbomba ngai na ngolu na yo kino suka ya nzela oyebi motema oyo elikia mobimba se na yo soki yo te nzambe na nga nani yako Merci Esther. Merci Esther. À très bientôt. Au revoir Esther. Au revoir. Tendresse, bonjour. Bonjour. Dita. Oui. Bien habillée. Merci. Alors dis-nous, tu es prête? Je suis prête. T'es venue plus forte que la dernière fois? Oui. Espérons. Ok. On y va.
motema nange zobeta pona yo bomoi nange zobika pona yo motema nanga emesana kozala no papa e musika no nakokoka te ebanda boni nakima musika na yo yawe ozali nyonso na ngai ya motoya loin de toi ma vie n'a pas de sens Jésus je ne peux vivre sans ton amour je me tiens auprès de la croix je contemple ton amour dans ma vie à la croix tu as pris ma place à la croix tu as tout accompli nous attendons Bolingo pona yo Yesu loin de toi ma vie n'a pas de sens Jésus je ne peux vivre sans ton amour motema nange zobita pona yo mbomo inange zobika pona yo motema nanana Que Dieu te bénisse. Amen. Tout à l'heure pour les résultats. Tendresse, présence. Tu vas saluer papa José Nzida de notre part. D'accord. Oh, c'est ton papa? Non, non. Alors, oh, c'est vrai? Non. Moi, je croyais que c'était ton papa. Non. Pas ton oncle. Même pas ton oncle. Non, même pas. Bon. Regarde cette caméra, tu vas juste le saluer alors. Bonjour papa José Nzida. Dieu te bénisse. Au revoir. À très bientôt. Au revoir. Merci.